nyonso nakomaka na suka otelemaka olobaka mpo na vi na ngai ya solo ozali solution ya vi na ngai. Acte chapitre 4 verset 12. Vous êtes plafond, vous êtes la TV. Vous êtes TV, vous êtes la plafond. Souris. Souris. N'avez pas classement là, il y a tout ça là. Il y a tout ça là, vous êtes plafond, vous êtes la TV. TV, vous êtes la plafond. Hey. Souris. Malade, hein? Y'a darling. Mais je n'ai essayé pour classer ma bête. Moi qui suis salé, hein? Que chose n'a laissé, hein? Souris. Souris. Tout un match. Bibi, t'es tout le monde aussi. Classer ma bête, hein? Souris. Ma chérie. Elle est ici derrière. Elle est un beau match. Nous y plafond, beauté na TV, TV beauté na plafond. Elle est ici. Plafond beauté na TV. Non, on va se soulever. Amina, t'as même pas pu bouger. Souris. Monoko nanga etambola suti. Makolo nanga pe eloba suti. Souris. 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 Hey. Aminata. Hein? Maman. Zambé. C'est du pépé. Téléma. Souris. Hey. Manan. Que faut bon ça plafond? Bon petit plafond. Faut te plafond na TV, TV na plafond. Hein? Oui, mais c'était. TV na plafond, plafond na TV. Le verbe être, j'ai être, tu être, il être, elle être, nous être, vous être, il être, elle être. Maman, souris. Souris. Doya maman. Mandoy. Bondeli na kombo na Yesu Masiya nde tolobi amen. Amen. Boninda ko kimezali. Kimeza papa. Nazoyoka yo sereme. Papa na yaki conseil na ba prière nde to na to banda ba examen. Yango na yaki tango na mabonde bi pona zwa na passer classe. Kanisi malamu, merci parce que moi na Nzambe tonga ninga sali kamwa kimaka epa na Nzambe qui a fait une grande part. O memeli Nzambe eloko na ye.
Pasteur, nous te donnons. Dimanche, nous sommes qui dit dans l'église. Le col à dimanche, il y a qui? Le local y a te? Non, pasteur. D'accord. De même que na makamanzambe, c'est remis. Au qui lobby, plutôt, au qui lobby, na itonga, oui, écoutez sur na moussa nzambe. Vous avez l'obligation de faire nzambe quelque chose à travers son serviteur, comme déclare la Bible. Hein? Ni de l'eau, ni pasteur. Enveloppe, il y a moussa nzambe. Désolé, pasteur. Bon, on a ceci, na sombi ba syllabus, na fouti ba enrôlement, ba frais académique, psycho. Grâce à ma prière, Dieu ne s'est jamais contredit dans sa parole. Race de vipères qui vous a appris à fuir la colère à venir parce que mais en revanche c'est la Jésusité. Maman, il faut le cas au-delà du sacrifice. Maman, kola la banzala, ko tchali bumuna se pona biso wasala nzambe. Eza sacrifice tala. Tango zoka nzamba zo sabana Israël. Tango bo sumuki, tango zala po sali kambo. Bo pesa meka. Maman, yo kasi mbeke zani. Parce que ba chamo otono ko na Bible za soutenir tabana mariano ezali maman. Il faut zoania mafuta. Bible zotali sangana ibande na jeunesse Abel azwi nyama mafuta mama mafuta ta omoni nzambe yana mutalinga mafuta lokola nzambe te mafuta na zetu se obobenga agresta bene bonegisa omoni nzambe mafuta ta omoni nzambe ko soka omoni mafuta akiti na ngwene na ye engafuna kendina mariano na yeba kentaba bandu na mafuta te et puis taba bandu omona ye azana défaut azabo Bible zo préciser nzamba lo bana bana Israël ni amobo ko tumbelanga akata na litoite akende tengu te ponga nzambe na la tengu te et puis taba wana azala taba oya otali taba boye olobite nzambe mutasala kintaba nzambe mutordona doit pesa taba fona luka taba ya este yo yeba ba sacrifice wana te niyo so wana soko sangisi taxer tala na bondelo Bible si alobi ba kenda kananda ko nzambe maboko pambati kozela te ba bitungu mabonza ezala awa po mona ke nzambe azali tozo représenter nzambe biso toza awa sala sacrifice o mona makamu nzambe asalela. Ça va pasteur comme na ngote na kina beta mituno lukate pa baninga na oya na mona pokwa sambe na kasi Zamba yoka pasi bat bakota kenyongo. Ye oyazana biloko nyonso ya akila. Mama omoni so na bondeli yo. Ça la sacrifice pas nzambe. C'est-à-dire makamu yo zo luka nzamba salelo a réduire yo sotinase o bandela sotinase. Tala soko ye na bondeli nzambe. Ça va kasi pasteur na pokwa. Oya na pokwa. Non ya na pokwa. Okosa musa nzambe te. Et non kosa te pasteur. Ekoza pepe ba kombi. Na ona uzwa kaka pasteur. Oui, sans nzambe na ona uzwa kaka pasteur. Pasteur na keka sina poko. Zamba pambola. Amen. Mon cher. Oui, allô. Non, mon cher, c'est la vérité. Makamba ebisaki yo, eza vérité. Eza vérité, mon cher, eza vérité, je te dis, eza vérité, moi si na yo, aza, moi si no penda comme dit pour moi, mon frère. Tu es le Dieu puissant, le Dieu des choses possibles, Père de gloire. Je laisse ma soeur entre tes saintes mains. Laisse que ta puissance circule sur elle, Yahweh. Na hôtel mais la ça ça et puis milimo nyonso o esimbiseur nanga o ezo tourmenté. Je crois par la mission que tu m'as donnée à côté na combo na Yesu Masia. Rien de mal doit se passer et pas à cette eau. Merci Nzambe. Akita asungayo. Alléluia. Si Seigneur. Maman. Kisi o ila sera ipongeza wapi? Kisi wana lali bapongia modele na modele ya koronfle ya kovanda ya pema ya nini me asanje bezaka te papa yo multiplier sur makasi ya mabonde papa na yo sala kaka problème aba na nzambe za oyo zali doute na ocha ili puta mama
D'accord. Eza naza na doute na makambo ya Nzambe. Mama. Omoni Zambo asali biso. Azomona biso les justes vivront par la foi. Bible etali sanga mwana mobali o Lazare alaki ami à Jésus-Christ abeli makasi. Et Bible qui dans le plus le temps où Jésus-Christ accueilli na sima Lazare akufi. Bongo bandeko ya Lazare Marthe parce que bisa Jésus soko zalaki amende ko na sa akufite. Yesu alobi Lazare akotelema poke mwa Nzambe mona. Mama kebana baliboma oyo. Liboma oyo eza po biser bijou azala nzela ko canaliser bato. Mais problème ya ser bijou ya ni maman. Ser bijou alaki montara ko pesa action de grâce mingi. Mais bino atbotika na conscience bo sala seul le côté pour na ser bijou. Or bino atbako bundela ye. Parce que Nzamba soko insister na action de grâce. Azan samba lingaka bato a se sacrifier ka pour un problème na bango. Papa. Bo sala par tous les moyens. Tu peux action de grâce. Action de grâce et c'est le konzamba lingaka maman biso basali na été. Papa zana na mawa. Oza musane na Nzambe ya nguya. Ngana zo belisa moto. Na kamata action de grâce na pesa na zuli wapi. Et puis ye dans la vie na ye action de grâce on va repesa zo zuli wapi. Maman omoni esika Bible zo mon peuple périt faute de connaissance. Maman kaena belle ba que pesa makabo pa ya Nzambe oyebi otanga Biblia Nzamba gréa makabo ya belle oyebi ser bijou ano pesa action de grâce mais Nzamba no sepela na muti ezaki ba action de grâce moka muki tant muso ya kanda na Nzambe likolo na ye ezo senga sikobine bo tombola moi lolenge pesa ya action de grâce pour te trouver solution pa ya moi na bino. Papa. Maman ba douta kana Nzambe te. Ngana douter te papa yeso na mona mota senga action de grâce te. Maman. Le temps où tu as dit ça ta koba na Nzambe maman ba bloko Nzambe. Maman. Tu on a mon monte maman tout ça c'est rien. On a bloko Satan ça doit finir. Ça doit finir. Nzamba sala ventilateur te maman Nzamba sala bateau ya Noé o etamola mai 40 jours 40 nuits. Ventilateur ko bangisanga ti maman. Papa. Bosa makasi. Boluka quelque chose aux un niveau ya grandeur sika sera komeli papa maman Nzamba akumba bato baniko kelikolo botala ka obozana pasteur Jacques quand tu as un cas grave c'est le mbongo nga moko na zana mbongo to action de grâce na zana ngote lo bande ko kata mabondele pona bindenge na kosala te oh Nzambe na zana mbongo te yo moko sokona makambo na zo sa mama oke wapi bijou mama. Pasteur, tozola la te na butu. Mwana ko bunda ko loba na biso pasteur. En tout cas malade yango na mona ka baninga mususu bana bango bakizengi. Ezala ka boye ba souffrande boye. Na biso pasteur nazola la te même oncle na ekuna tontoro imbanzila machuda. Na mwasi na mama Hélène Banzila. Baibisina babi darling lokola souria comme kizengi boy mais était sur na hôpital ou ba seni pepe ou bien na télé mana ibisi na bi tonton Roy penza so na memi mwana kuna omoite ke mwana tikali bongo libela maman darling comme tu ngisate je pense constater que depuis na sisa ki prière na makete na fandi pour nous observer si certainement Nzamba yo kibiso et nazo rassurer OK. Cette fois-ci, moi, je suis la pongi. Mais je insister sur une chose, maman. Je suis dans molimo. Mais je suis topé, je suis parce que je suis la terre cabino clair. Nzambe mutapesi ba minga ngaba faculté ya kosalisa nzoto ya bato. Mais bino soki munga peso kisi okika ko se confier kaka bobondela kaka te bo pesa ekisi. Ngai na continuer ko bunda na olala te na ko bondela pona mwana. Mais lelo akolala ndenge na nalala te. Pasteur bakisi munganga na banzo pesa banda mukolo nini. Banda mwana banda maladi ava koma na niveau autokomi. Bazo pesa kiso malgré maladie banda omona na te mais bazo tâtonner kana bakisi mais nga pe volonté na eliki nazo pesa si tu ko koma na niveau autokomi pasteur. Nzambe nanga kosaka te mama darlinga na rataka te. Les bonnes on a sali et au simbaï à kolala. Le binaton yom to la musaï. J'ai confiance pasteur. Nzambe na en tout cas na nelikia. Merci maman. Maybe que cette fois-ci Nzamba otala kanangai. OK merci. Aza banzela ebele
nazokoma bandale Kasavubu na commune église na sali 5 minutes na landi frère mon na flat utaki Londres na zongi oui dans un flat na zongi Mongalé puis je rentre à la maison. Moi 4500 transport et coca. 4500 je ne pense pas et cause de la suffisante. Je ne pense pas. On va tracer sur la salle, hein. Si vous allez calculer bien, tu verras que $20 ça peut. Ça peut. Parce que mon affaire, je peux croiser aussi Barumbu, oui, Barumbu. Nathalie Sœur Moko, Azana Mbassou. Comme ça, je rentre à la maison. Bijou, maman, vanda. Bijou. Eh, ya mupepe kanga mina mwana ngana sali ya mupepe nini? Ya mupepe na sali nini tikila nga mwana? Nana oyoka papa soni te. Maman. Papa. Vraiment ils ont fait ça ngai passe ma carte. Ndenge na tikaki Bijou. Nande na ye omona evoye. Ça me fait mal. Nazo rasona tango changer la bate. Kaka ya mupepe on a yebite sokaza mupepe ya mupepe. Sokaza mupepe ndenge nini akanga. Bazo bae. Na yebite maman. Ndenge na ye nazana flat wana. Nazo kokolala te bana na ekina kokolala te. La Jonda. La donja. La Jonda. La donja. Longo la congélateur au tchango na mtu wa mama yango. Yango. Longo la. Bijou. Atchango na mtu na mama. So mama bozumo na zabo bokeni na hôpital te mama bogarde kana ndako ya solo a hôpital ezate o to mema yi to ko hôpital va traiter vraiment mwana ngai bokilo. Ba l'hôpital ngana tambeli na yebite l'hôpital ngana yebite o esa na fond fin. Na bite soki eza na mbanza ngo na kati ngana tamboli. Ya mutu yende nzambe atiki biso te. Atini so pasteur na bango Jacques. Azo ko bondela ka mikolo nyoso. Azo l'exata l'RT. Alors bito garder kaka silence. Ye na mabonde ne nzambe akusala. Yango nazotala nzambe asala. Omotelere moko azovandaka kimia kaka na mabonde ya ye Jacques. Ni vous asuma kasi na mabonde yango te, hein? Otikeli charge nyoso charge nyoso tikeli passer un mot bazane na distraction et mo razo solo makamba famille na ye yo avant sambela kapo o mwana ngoya Jacques. Yo kasi so akufi ya ozo perti na akufa te akufa pwani akufa okufa pwani mama okufa ngana samla kate o samla te ezo tika nozo lo baka passer na ero so aza bango ba passer na pete yo ko pesa ka kanda te bila bana bobo vanda yo zoki ndoki deja e pa kalungo zo lia mama no sese azo ba nere ko mbruya ka ngana samla kata to biso na kiyombe yo ka ngote tata biso na kiyombe ba na mono sispe ndeni biso ki kuna bela ki mutu te toyeka mama njo bela mutu makambo lo ba vérité baba baza wana nzo ebisa o mama tala na ko bamba mona mutu na mire papa sali ko mo ko mi papa o na sala sala na ko bamba bela mutu na mire te pekisa mona papa o bambe mutu na mire ye so akomela ko la ye mama na bango o komela bango date o gérer bango ndenge ni bango de mabongo bango ne politesse zo mela mona papa batu musuku basombela bana bango malade yo do comme nous mukolo de jour que non kokufa ozino liboma mama yo kufi nga ngana tika na mama ngana na mwa muke yo tando komisi de mama ndako de monsieur yo na kina ndako na mission de na soni makamba solo ya solo le moni bakoko musula bandako bato balinga bakoko te moni mona bakoko mona banka banda papa mona botike mabe papa mona tika na ngana kana salo kleboa po ngaba koko bakomi ko bangsanga kalunga bangsanga yo ko mo bangsanga papa mwana porte d'entrée va démon ndako ngai porte Yama bebe. Tika mwana. Yama bebe. Ko na lobi hôpital ko vi na kisa to na kasango l'hôpital izate. Telema. Njoto komi nga pasi mu pepe na mu pepe ko kanga na ko. Bijou mama. Bokoma na telema. Telema bokona kuna. Na bavanda nyoso to. Kasi telema kuna bokenda kisa. Tina bavanda nyoso to kinda. Mama
Mobile no ye wana. Mobile no ye wana. Ah, bani boye ko. Nyuko manda ngana nyuko mimi. Banuza ndina papa nyuko manda ngana nyuko bijou. mimi. Ngana ya mupepe to salali kelemba te. Tolia batuna ya mupepe te na ndoki te. Ya mupepe bima na nzoto na. Yona ngima ya mupepe wana te. Oh nine. Biloko na ngai. Oh nine. Mobile no. Oh nine. Mobile no papa. Oh nine. Papa, mama. Ah. Bijou, vous reconnaître nga. Vous reconnaître nga. Papa biso. Tata mbino. Bijou. Bijou. Ya mupepe. Vous reconnaître. Ya mupepe. Nzamba ko yoka kama wote ya mupepe. Vraiment na wike mupepe ngoto pe. Mupepe mutana ndeko mupepe mama. Tuzo ndeko mupepe te. Ya muta wapi? Ya mupepe. Mupepe azate. Azate. Oh, ya. Je pensais que... Pasteur, où est-ce qu'on a action de grâce au Seigneur? Ah, oui. Au Seigneur, on a... Merci maman. Moni na yebisa bana Nzambe à chaque fois Nzambe azokota likambo na yo yo pe fokota likambo Nzambe na action de grâce. Bible ezotalisa nga sert dans ligne de l'Ancien Testament à chaque fois bana Israël bazali ko sumuka Nzambe azali ko recommander bango action de grâce. C'est-à-dire ngolu mawa. Na le but que osumuka ki pour moi na azwa likambo oya humain to kozaka exemple ya Biblia. Merci beaucoup. Nanaki na créé temps ya kozala awa mais na kozala na tenter. Na kotinda d'intercesseur na pourquoi pour na prière on a commencé oui parce que nazo préparé sortie officielle moko na église moko za na Lemba sœur Lorraine Mbilo. Voilà, comme musicienne chrétienne, à Salaki album naïe, titre nango El Olam, mais titre promotionnel les alliés naïe. Donc c'est une sœur pour moi qui chante de la part de Dieu. Bon tout ça la sortie officielle naïe na pasteur wana. Bon total en nengeni tout ko améliorer ba prière ya ndeko mwasi vraiment alinga ki nazala limbisa penza makasi. Prochainement vraiment nakoya pour na bonne de la première. Problème des pasteurs. Présence na on anda oyo est vraiment très important. Ndenge moko présence na on est tonga est très importante. Oui, merci. Merci beaucoup. Malgré ça l'enveloppe te main, nazi yango quand même. Merci papa. Apambola pays abattre le Amen. Okay, bonne journée papa. Merci beaucoup à vous aussi. D'accord, merci beaucoup. C'est véritablement vérité. C'est vérité, mais nous comprendre que nous avons des bombes sikoyo, ana di bomba. Parce que confirmation nous n'avons pas na yo ba photo yangoyo mon cher. On appelle ça qui moi aussi na yo mbongo. Ba photo yango, je ne peux jamais te mentir mon cher. Sauf kazana li bomba moya loba soki nini ezate. Kutuna na filmaka. Na filmaka l'air na opese mbongo yango. Yango on a filmé quoi? Yango j'avais filmé. Ba photo yango. Filmage na sala ki l'air na opese mbongo kutu nazo filmé. Yango yo. Sikondo. Azana liboma je sais pas. Nazo ko saote yo zande ko nanga. Sikoyo espoir nanga parce que ndenge na tikala ko match on simba kite to sala ki match simba kite. Oh na bege simba kite. Na bege simba kite. Sikoyo yango na tcheki tant on nazo photo ko mwende na simza déjà parti nanga esunga. Sikoyo kuna ezuite nazongia wa talaka. Je n'arrive pas à comprendre. Et les bombes oyo, ils ont persisté, ils ont yébanaté. Mon cher, est-ce que tu reconnais les télématés, tu reconnais tes papa Batouanzambe, Basambe la Kabia? Lobby téléma si bakendaki na téléma sans suite. Téléma pesi baki so enseigner la paix ça c'est sans suite. Mais c'est bon bongo ndé ache wapi. C'est ça le problème que j'ai. Donc, c'est comme si je suis un aventurier, je n'ai pas donné l'argent. Non, je ne dis pas ça, mais souci. Il fallait qu'il m'en sombe là, mais tu n'as pas insisté aussi. Oui, dossier. Mais yo comment la conviction. Au moins pour insister, tu as somme mon cher, blague kaka osalinga blague mon cher mais na boya kiango yambala onika likambala moko tauna na boya kambala mo fallait insister na sombela lukusa na sombela wilimbuyi lukusa na sombela yete problème c'est insistance tu n'as pas insisté zengini osalinga je kaka tu n'as pas insisté ça va mon cher kota tokela hein
alobi paster mwa azolandela ye mpo nazolinga abika ne balare eza wapi paster mwa azolandela ye fo natante nani paster yango espoir nange komi na paster moko azoya aza paster prophète docteur aza soki mpe nini susu évangéliste aza nango ebele aza bagrade ebele wana nzambe akoyoka ye ça va monanga na flati na poko sawa nasola monanga na flati na poko natante na tipongo azo nasola nzambe ayebisi nini atalelanga nani atuna nzambe monanga na flati na poko comme ça tomeka mpe otala mwa ndambu na kozala nango comme ça na ata yo moko ozomona teke changement moko te eza paster Jacques po ya koprier awa fo mbongo so mbongo eza te soki moko aye te fo bafrère nde baya même bible elobi ke ozwango ofele kabolongo mpe ofele ye komaka ifo bafutela ngo mbongo po ya koprier fo bapesa ye action de grâce so bapesi te akoprier na ye te epuis action de grâce yango combien de fois pesi yango changement eza kaka te na boyi na ngai aza mosala nzambe aza na droit lia place azosala ifa liaka wana je ne disconvient pas mais omoto mona mpe clair clair moko eza te eloko moko eza te so mongo eza te akoprie te Aminata bango basala nzambe même bible eloba même basala nzambe bayemba yaka kolona na mosala na nzambe yaka kolona nde okozwa mapamboli eloko nga nazoluka soki naloni te Aminata nazwa solution te yango il faut nasala sacrifice ezaka volontairement eza obligé nzambe ayokake mwana atouche motema na ngai ezaka obligé te mbongo eza na suka te Aminata oza na susi ya mwana te naza na susi ya sourire naza na susi te ndeni jeune fille bongo akomi bongo tia akomi mbala moko akise batayo moko eza na entrez. Kota. Bonjour. Bonjour papa. Grande sœur. Ah, Vandako papa. Merci. Na bossa na ki kobetela le solo. Tokutana ni nzela jourana. Bataloba na mama mama mukere pona ndako na mona ke keneki vraiment net. Ya on appelle ça qui adresse. Na bossa na betela grande sœur le solo. Azana ni po epsoma kama. Aza pasteur. Seigneur, merci. Olobi na Matthieu chapitre 10, verset 41. Baonyon soba koyamba na qualité ba sala nzambe. Bénédiction ekotikala na pambo libota oyo na kombo na Yesu. Amen. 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 Merci nzamba pambo la bino. Naza vraiment nesengo ya mon famille. Je crois neto kabona ki sert nazo ki tambonde là. Et lelo na yaki vraiment na nazanga kimia quoi. Zamba zangi singa kimia. Na komo na mwana biso nazali. Mais avant tout na lingi to solana no. Na kolinga to menacer moral na été. Na lingi na préparer non bino parce que bino vous êtes responsable na ye. Et lorsqu'il y a peut-être ça la programme tout le kamai à prière selon les hommes recommandé biso. Nzambe a sala ka ba coïncidence ba ka par hasard te. So nzamba permettre na ya c'est qu'à moni na nzela na ngai lo moko mal me ko salima. Alors il nous ko senga mitema na bino so senga ezala ko offrande en tout cas naza mbongo sote. Naza vraiment so na mbongo te pona ko semer. En tout cas wana lem susu eluka ozonga ta prochainement parce que boye ça pour ça bon. Non parce que basala nzambe basenga kamo si ça pour ça bon. Ah maman naye pona mbongo te naye parce que nzambe atindinga na ya kobunda elongo na bino bitumbu bosanango ce qui est pona mbongo eza yango te na otolo bana bino na Matthieu 10 na 40, celui qui vous reçoit, me reçoit. Et celui qui me reçoit, reçoit celui qui m'a envoyé. Yesu a recommandé à mes disciples. Et si Kamino Bozo Kendi, Batunio Soba Koyamba Bino Bayambinga Jésus, et Moutunio Sokoyamba Jésus-Christ, Ayambi Zambe Tata, Oyo, Atinda Kimona et Moko. Donc, présence à Bassal en Zambé, Izalaka, présence en Zambé, et ils ont une grande bénédiction. Mbongo to mbongo te musala nzambe za business te ezali ligablo to mutafongoli pour azo ba bénéfice
muto apambola ngeza nzambe mama musana sala suna bi futanga oko futanga te nzambo atindinga azana makoki ofutanga na ete pona mbongo to pona loko wana longola makanisi wana na ebike bozana ba moment moko difficile bo souffrir mingi et comme tango lumière et banda musala nango. Que Dieu vous bénisse. Amen, pasteur. On n'a pas si mingi. Non, pas ces amateurs. Tout bien, mais c'est ça. Vous avez un peu son monnaie. Oui. Natinda mbongo pour que mbongo wana esunga tango na oya lokola nake na dossier mususu na zola na sumbo musuku nanga bo wana eya et pas ndona Sergio yaki pour que deuxième mbongo wana zo na yana siko j'arrive mama azana liboma te ezaka kapona kubale biso esprit to lekisa donc tia mwana mnake na desko ba bosse ni kamambo eza problème te ndenge ni yoko longola confiance na baboti no pesi na mutu moko bo oyo yebaka te vraiment munene kaka Masasi ngana kanza ka bosse chanja kombo landaka c'est que biso teko kombo landaka lisasi beta biso Masasi biso moko santé yeba chakenda papa ezana ndenge bino muzokandisela tika na yo biso munduki te mbongo na tindaki mbongo wana ekwa pe kusoma pe lupa zokosa mwani mwasino akosa hadi bomate ana mbongo au zerango ozotuna ndenge afandeli wana azo répondre te azo reconnaître l'autre bon naturellement ce que la famille a bango ba futa na kubandela siko wapi papier za yani Masasi ndibana lukenga mbona sasa banana po osali binaki Masasi donc yo biso munduki ko to tira yo kaka tuzobuma ba pigeon yo calibre 12 obomano biso Masasi biso tozana valeur te po biso moko baboti no tozali na yeba ke mama nanga mutalia ki mbongo nanga ke mwasi moko alinga ngai kapo bomanga na suka mwasi opasi na bisengo avimba kaka mwasi mo mayebi kokonda te na vi na ye mwasi mo mayebi verbe maigri ayebi yango te na pasi munene alia munene na bisengo munene boma munene tina libomo muna beke note signalisation fer rouge la sakena na tondi ya ekufa donc mitukele kana ka wa fer rouge papa mbongo so me pone na commune na préféré ka savu maman na $50,000 ça 50,000 papa mais je vous dis vaccine 30 millions comme c'est 180 papa oyanga ndena kende passe na moni kuna bango bayebi yango te mais libota ne ba kubimisa mbongo wana nani akobimisa mbongo wana lupango na bango batiaka vendre 15,000 mutaboya bato za proposer bango 3,000 et puis 3,000 abafuta yango na batrans baketala mbongo akurabo bana $2,800 a nyongo donc so batiki lupango batikaka na 2,000 na lupango leza l'état donc l'état kangen na eza lango bien l'état lupango so lukokele okoko oya bango ata soko botoli yango libanda nango bakoma TGI basi bakanga dossier zananu Masasi obimisa mo omani na kuna munene wana abimsambo ou bien totia ya vendre toteka ye toteka ye moko bijou mbongo ebima donc ikipata ndampana Masasi koteka ye mudeni katotieka vendre ndeka bateka mapango toteka moto Masasi bina yo ndeko osalika komoko lukanta ntibalite yo za Masasi lukanta ntibal donc eluka bina nazoka saki Masasi suka ntibal te obieza nango grenade yebi grenade te ota kenga pourquoi Regarde. Masasi, pas tu nous sommes la vie. Mon wekei. Comment on a repêché Tom Sayer? Comment on a repêché Tom Sayer? Pour Tom Sayer, à ce que vous avez connu ma papa, ma colonguru, n'a pas de egg. Masasi, yo kwa mina vie. Masasi, tu kana ina ne poko sa 4 siècle. O bonga sujuni. Ba mata de ba Masasi, yo kani 50 dans années sous. 50 ans. Mon père Hollande là on m'a cassé tam so yiba kan okuna. Est-ce que ozonga sur place on yiba? Oh Nzambe na lola. Nazoka pasi. Nga kutuneza na Nzambe apesanga mwana te. So na moni mwana moninga otambola makolo ngulu. Tozo senga na nzela. Nazwa na pesaka.
Pour ça comme une jeune fille boyée. Non, soit à moi, moi, c'est ça, ça me pisse à un tabana bassi. Nicole. Et ça a souci na mais nzamba osunga. Kaka passe la motema. Ah. Que ça passe c'est Nicole. Moi nazobela et bon attaque mutazobela boyebi ke malaria. Méningite, net nga na bande ko s'attendre que non, peut-être ça méningite. Parce que il y a monde tongisa rabat na âge avec mukolo et puis on a un mois bata mezo banate. Mais jusque là maladie mon côté mon ani et puis moi nazobela toujours. Nazo ebate na banda wapi na suka wapi. Matiti ni na zamba na kende kobuka. À côté de scanner. Nyoso scanner basali. Serdango. Oyo gozanga. Ata basengi combien? Oui. Yebisanga na opesa. Ngana ninga ate bana babela. Parce que na ninga bana mingi. Menzamba pesinga bana te. Na bana vi na ngana obota bana tata te obota bana na mobali moko. Pena bisa nzambe ngana koko bala deuxième fois te. Mais maloba na biso bato. Eza nzambe te lelo nzamba longola mobali na nga. So na pesa bato na banzamba tine na nga mobali wa vi na ngai. Na lela ka bana kaka. Komona mwana kitoko boya après anniversaire na eko bela. Ah, nzambe na lola kanisela ta mama na ye. Ninga yaka na église nzambe. Azanga kate mama dali. Esa li combien bongo no soto. Non, les banzambe te sere bakata. Nzamba passer Azanzabe ou asalaka. Job abelaka. Même baninga na ye bandeko batinga babi finga nzambe. Finga nzambe na wanati tala eta okomi na nguyo mtu zalaka bozaka boye. Mais Job tellement zaki fidèle na créateur na ye. Aiba ki leka. Ngapelo kwa naza convaincu que nzambe o ngana tala kalikolo na lola. Ngwende na ina ningisa tangu nyoso na ebike likambo oyo kozwa suka parce que comment maladie banate maila ba mingange suka bakisi kutu même bakisi uti na poto kuna na France et pas l'exi ba mona mon cousin propre abi comment loko malade zo mona na te na salika carton ya bakisi parce que soki mutu passe ozuka ya mutu passe opesi so libum passe ozuka ya libum passe opesi soki boy soki kutu oncle na ya Alexis ba mona azomi tundisama et bon combien de fois maman na ye sere bakata ka poto ebi nzambe yango moniki moina lata penza souci ezate parce que si on a bien lata souci même qu'on soit courage au kin d'église c'est ça ma camio surtout tout tika na maboka nzambe so kuto kili pendant une semaine mais nzambe na bible na zolobaki soko koti mabonde lozo oana gêne lata bien brosser nous bien pakola mafuta no bien lata ningo lata mutare marqué que wana ke état de gêne sikotango yoza mwana nzambe oyo bondelaka nzamba pasteur Jacques asalaka tango kulika munene yeli yo lata bien soki ya komeleza mela na yo ya kolieza lia na yo ya kobineza bina na yo nzambe na lola ye moko azwa soin. En tout cas merci pas ma yango moninga linga ba fête te ba fête après ba fête makama mabe yango zuba yembi pendant la fête on va tuer les enfants de Dieu. Pendant la fête, on va tuer la vente de Dieu. Chaque jour. Chaque jour. Ça a toujours été. Chaque jour, ça a été. Pendant la fête, on va tuer les enfants de Dieu. Maman, pendant la fête, on va tuer les enfants de Dieu. Mais Lola, atterri makaka. En tout cas, non, c'est merci parce que ma soeur utilise mon lait. Tu n'as même monsieur comme quand on a bien peut-être bis maman le vanier maillot
Peut-être bise. Bise de baisse. Baisse. Ça va. Tu comment t'es? Tu où mais peut-être tu nous qui n'est. Quand ça va piquer tu en vas dire ça va te vendre une va piquer joint. Ça y est. Yaka. Yaboui. Mayo. Amani kayebi yo. Ayebi kama kolia kwanga te bubu bubu yebi boy. Na tani kando yebsenga te. Na bela mayo. Yeba sanga sanga boy. Mayo yebi te biso na biso. Yeba sanga biso mbali na boy. Biso na biso. Ngati ko na kala na moni memo na tana ngabi o. Yesu ko ndiye bandisika. Yo bandisika. Tenga na mutu. Okuti na baku. Babele ba york na ba pertinyo. Être autant présent. Comment on est? Comment on a souri? Donc quoi? Comme des souris, la souris. Moi, j'en ai bien beaucoup. Mes micros, chez être. Chez être. Verbe être. D'ailleurs, c'est une année qui est au Moral qui boit au Kanga au Bomé. Il est caché comme un rôle. Parce que vous avez toi famille. Alors là tu dis on t'en a bien allé. Non, ici cause. L'élité. Oui, au sentir. La perdre. Connaissance. Les deux bandes de personnes à passer par là-bas. Nous aiderons. Et bien, ma parent n'a pas. D'accord. Oh, ça va. La fille m'a parent n'a pas. C'est mon point. Vamos a tomar vamos a tomar Papa, naïe kaka, ndenge na sala examen, na pesa pas action de grâce, ndenge olobaki. Ce qu'on a travaillé à tel côté na zui na ngate. Nzamba ngwa tikinga nzambe na vraiment pasteur. Mbongo mpe na defaki ya batu. Comme ça, ozongisi na ngana ki ozongisi la mkolombo mbongo nazo senganga. Masé. Est-ce que malobo yo solo ba devant mosali ya nzambe o raisonner mbongo yo so pesaki dine lokolo zuite mosala nzamba zo mbongo wana azongisa ezalaka otale tambolina na konta mbongo wana par o defaki seke osangisaki na mbongo o zwaki na banzela o bokoma ko kende bikende kana bino bafia lelo okotaki bikota kota mbongo ba makango ekotaki kuna mbongo ya mibali ya bato o bazana basi na bokona ndako ekotaki kuna mbongo ba jeune garçon ekotaki kuna nzamba ko sala te po bino bana lelo bokomi ndenge nini oke na classe au sal au temps tout na place au temps mayele na on a place au tanga au travailler pour mayele na o sala mise comme ka likola ba professeur ko pesa oni j'ai pas classe beaucoup moment tongi kaka mesure oyo ya ba jipolaka yango yo kanisi jip oyo ce qui professeur atali aboa ki miso atali tina kati kuna amoni ndaba kiseli yo ba point akobakisa te pour l'institut wana osaka mwasi yo mokote azana bino ebele
na basali nyonso basali de classe nyonso professeur azana mwasi na kati yo koyele jipa mukuse muso koyele kilote muso kolata soki ya ndenge ni ma sœur bo chanter tamboleli ebele ya prière o mobali nanga sali mukolo wana mobali nanga prière modèle o asalela kiyo oyebike mukolo ngo libande tokaki ye lokola mutu basopeli mai nanga mona bakiseke prière wekemba mopanza prière ndingo ne ratarate Jacques c'est là c'est ça papa koloba pardon c'est ça koloba à part nani wana makam comment ça na l'école yango peka beaucoup moins en église mino ba sert beaucoup miso en église o ça la concentrer na matière o mosala nzambo so ça azo ça mino miss comme makala ko la libanda Jacques bozo tala Jacques bozo contrôler côté ni maman pasteur abomisi été pour biso to critiquer to loba mama o moni makambo na so ça kana yo kakango kaka bino na bino ekirinde botambola ka baser musu baza ba fanatique maman pasteur ba ka bebisa merci mikolo ko ya toko papana merci tina saki na kana bando tsali iko angolo pa ba nga machete ba ka bitumbe ko l'église merci tango bozo solola azo sa mongo na ndeli zolo bana ngai zonga na makomi na ngai Jacques parce que mingi lo mezaka makambo mukili Bible zolo ba mon peuple périt par manque de connaissance maman zamba bengi Moïse si Moïse na otinda yo pasteur on a te maman otinda maman pasteur dada nzimbu maman pasteur moi si pasteur Justin Nzimbu ayebi tant to ko lesika moko na quartier maman pasteur dada nzimbu ayebi makamnanga otuna il faut raka na poto so ça que ça va kebisa atindi Moïse abesaba na Israël Moïse a comme par Pharaon ba résistance c'est bandi ce qu'on a dit le roman a deux fois tentative à Moïse. Moïse a voix qui nous était, banzambe pe Égypte voix qui banzete, mais nous était à Moïse meli banzambe ya Égypte. C'est-à-dire Zamba iba qui pourquoi tu dis Moïse résistance et Salim. Zamba iba qui n'a si ma résistance fait de fait ban Israël iba koken. Continue autant maman. Bible zoba toutes circonstances que comme sans Zamba. Tatindo na kela si yete mtalingi ozo ngam natangisa kyote mama ngaba yebi katamola ki bien te mwana pasteur ngana yeli nyonso wana ozolo bate ngana yende makambo mbongo ma pasteur la utolo bebele afingi ngana no bito na sala kindumba te magana lati bo ngape l'église na sala ngote ese ngana yaka l'église pona ta libanzi na yo na yaka pona monte zungsela mbongo na ngakasi zungsela mbongo na zaka aposa mbongo na ngai te na saisir yo bien donc on ngao lubake loko les ambonga kindumba kasi zongisela parce que le babongo Jacques écoutez maman donc les ambonga kindumba oui pour ma pasteur alobi na sala kindumba donc au cause pasteur au liembonga kindumba te pasteur alobi ngwe bi mabe comme masasi donc ceux qui ne comprendre les bandits au webisaka mosala nza bo sekaka maman zamba bimisa ba ursi na zamba po zo seka Élysée liabana ya bato na mosala nzambe attention attention makamto so wana nzambe akotiko so wana ngata mukomo te asser mais kasi mbongo papa eloko yo pesi nzambe ozo senga nzambe tu te rends compte donc na yeko comprendre tina nzambe a réaliser que yo zo examen pour ce que yo zo examen comme ministre comme marqué nzambe comme pasteur on va la pasteur la ketina nzambe oh seigneur yo comme marqué nzambe c'est ma sœur ce qui coûte dans ma boutique à Mukili Alubaka, les marchandises vendues ne sont ni reprises ni échangées aux hommes qui et bon, moi, pas en Zambie. Oh, il y a des bâtés qui n'aient pas un zéro dans mon panga qui n'ont pas. Il y a une catanité, maman. Mais maman, catanité. Zali Kambouté. Maman, soka bengo ndumba. Ça peut-être nenga monaka. Mais ça, oh, yo, zali tene Bible lobby. Ba lo ba kuto na monte. Ya no kende ni ngana na. Ah, maman Bima, tellement kende. Boniko. Bima. Ah, kende Bima kende. Na tomboka tala maman. Bima ke ozoka to zola ka. C'est passé à maman. Na boaka oko. Tellement kende. Boniko, mbongo, comme manquer batu directement yo ça ni so ndenge ni. Yo malédiqué. Ya kwa nous aura kanaté. La kila mi mabelo. Mami, ala kila mi wapi tika lo kutawana na kila mi wapi. Yo yebaka ku. So ka sala porta so yo comme est-ce que ça makama kuganga? Oyebi bien que apesi lo kuna résultat ipesamité. Biso moto yebi ko to fait simba kaka, ni fait simba kaka. Bon la Bible pene so simba ka to kini to so. Biso to meki nzambe mtoka kisa. Oh, ça nzambe atamula ki bien te. Ya nzambe bakisi na été. On est mort, la fimbo nzambe.
E banti ndengeni ya Minata. Oyebi mwana ndenga zali. Okotika ndako ye moko kangi porte te. Soko moni ko zo bima, o moni ko lembi ko kengela kizengi. So inga na bimi obikete, kizengi ngo pe ngate muna bota. Na lembi na nga etumbo ngo na lembi ko memango. Kangela nga porte ti bwa kata kadena disuki fungola pembeni ntango na koyana ko fungola ndako. Malo mabebe kwani ya. Toko lukele wapi kasi. Toko monele wapi yebisanga. Wani ko kabola boye ke moi kizengi, mwana na zaki kizengi pa koma bongo. Kasi po na tondane nga wi na sali mabe parce que na tiki ndako na bimi na sena koso mama pa na katuna zo na kutiete. Na bimi na kotaka ta ko na moniete. Kisha sape munene bato aseba lo ba yebite. Kwati kwa ba yebite. Ko toko monele wapi. Ezaka pe boite ya Minata basunga pe muningati. Na vena mbula uyebinga kate. Tala. Uchiga bwanya. Maman biso kazite. O sunanga. Na sunanga. Nani ngana changer plafond na na TV na na plafond na sunanga. Na tonto tanga bongo. To sa bongo. O mi peso mi minga sepe nango Kada ba vinanga. Akadina sunanga na plafond to TV to tango. Ya TV to plafond to TV. Amana ko tena nyo amana ndeni. Kitok. Joga bien ma to na biche. Comment les viens bana mpepe. Ah ouais mpepe. Kuna toujours être bien. Être bien là-bas. Azaza kana pino lanja. Tasa bimela nena yebinyo. Tasa bimela nena kama amutu. Boza. Ngaza kishembo ya sana. Yene mutaza ngaza ndena komei boye bench kiti ngaza etsidi. Yene tukaza kizengo yesa no ya esa ya fresh. Zoba mayeli. Egon zoba mayeli yene kiti puya bando. Kasi no ngokuti naye. Osieno wapi memyewa? Ye. Oh, ye petina to beto bashida to kota na se. To kota ni tskon. Bongo. Bongo. To kota na se. Tskon to kota na se. Ajuna tanga bi. Nande ala tinga bi on deja na ngaye. Nande bonga ba na sanga pata. Na za batu te ba kokana na na te so benga bi on ni tinga. Shika ile kitchen kanga ya mi gambuma. Yacho pa mi gambuma ya malonga te. Ngacho malonga. Mone pena projet. Na projet be pas projet na peut ne ba no so après na uti tu pas chéri na ngai. Aza ambota bota ya. Mabota na jeune garçon ka koto. Bata bana witi. Babuta ngate na sana moka witi pamba. Witi. Mkie? Tata kake. No, chiko takate. Maman, nous être libanda. On s'en a famille. On s'en a famille. Boyena, quand famille na ngaye. Famille na ya tata ni to ya mama ni. Ya vie ya libanda na même morale. Même morale na vie ya libanda to de kutana na souriant to sa pe famille na biso. Chérie no place où tu s'appelle Kizeng no wayo. Ma copine, il m'a dit qu'on a monté tout ça, on s'en a besoin qu'on ait dit que on a cassé. Tout ça là aussi kaka. Pour maman comprendre, tu es dans le bani makambo. C'est Donja, on a vu que ça fait très mal. La histoire, ils ont les cas. Bon, on a mis sur le sololi, on a aussi un makasi. Et ça nous sommes beaucoup en Zambie, Zamba a un contrôle. Bah tout le monde a un problème. Ako kende lukata mususu nganga moko boye aluki marabu mais yo lobite fona ke luka pasteur nzao du fait que kanisi ko ko luka mosala nzambe na problème na we nyabisa ki la fois passée et lelo ndongo yeboye na bondela ki nzambe na confirmer message solo là na ba koko le bala ba que non pasteur nzao alobi aoya na ndaku parce que tout ça na masolo pe photo sur na bango je crois na relater histoire nyonso yebi eloni ezoleka. On peut la convaincu, va permettre ensemble tout bon de là, quelque chose à bien. Merci pasteur. Avant d'aller mon candidat sur ça basé, vu que na mona makambozo marché au pasteur au maman place à kendo sambela. Soit ça la prière, et des ailleurs à combattre maman liboma.
soki aye asali mama prière tant ka obima liboma wana eye lisusu comme pas possible ndenge etant que mwana ya liboso namona moyen navanda calme eza te na bino fona luka basala nzambe ya solo oyo vraiment aza na onction wana mpona osala mama nanga prière parce que mama nanga nayebi na makambo mabe te et toza mpe na soutien moko te wo na famille eleka boye ezonga boye toza nango te yango naye koluka yo papa opermettre nga mpenza otoke na ndako osala mama prière nakoya solona bakoko epuis na baprière na bino ezalaka ya baprière ya komba ya mercredi na banda ata koya kosambela mpona mama ezala be makasi moni tv wana tozwa yango tolongoli yango totie na plafond ale plafond tolongoli yango totie wana mpo esala mwa grandeur na ndako epesa grandeur mpo esala mwa décor esala mwa décor nayebi mema alema peka mpo tosanga bamongo aza tante obebisi te mobebisi ye tantine okobima okobima s'il te plaît ma copine ya toke ka baba oloba na ekeko na oloba na mutu oza mato ite oh atozaki sengi mokomprena makambo bimako ma copine ya toke ka ya totima zongana mama simanza bima amina takeba oyo memanga mpamba mutu ese beba ye kala ko koya wana akomi soki ndenge sika bongo nini lasana baki omemanga kazi aminata ma copine donc yo yebi nyoki zengi yango nayebi ye atambola wona ano aboti nga ona kasanzana bana moke ntonde witi ye mabaloba witi akangi mpe adresse kela leka baluka mwana sokosengi ana akangi mpe ndako na biso ayebi amona natindaki abokelinga matiti kuna na pesa 500 francs papa tika mama liboma te papa ntango akende Luanda epuis mama nanga natikala ata mbala moko te constitutionne na babilo mwa mabe donc liboma wana nazomona ngo mpe lushe mpe lushe oyo nazomona ndeti ezowuta wapi so asali prière akei na nsima liboma ye makasi so babengeka ye mo oyo bopasenga ye telefone so batie telefone alite omona e moko avandi kimia ezosenga renfort yango moni baprière wana des fois bokosala baesagrave parce que ntango bosali prière oka botumboli baesprit et du coup soki boza makasi te baretour wana ezalaka zamba pambolali na meke mpe kobenga tanti ngideli basonga na Paris nde ayebisinga lobi non lokola na kutani na yo namemaka yo na ndako okende osala mama prière. D'accord. Zamba pambolali tobondela Seigneur notre Dieu, toujours ici le coup panayo, n'a présenté Sœur Don Dieu panayo, Seigneur pèse motema munene, mais ma kimia na motema nae, ba situation yo se zoleka, aye ko se confier panayo, azala jamais de si, azala jamais confond.